Bonjour, Bande Konanga. Ouais, Nazi Bilo, on a très bien. Ça, Kyo, Yango, maman, y a biso botol, la xabiso, ça, Kyo, vraiment très bien. Ton ensemble, les langues, faut en amour, manza, kanao, hein? Nazi, ça, qui n'a très, très bien. Complication, t'es vraiment bien. Nakati, bon, mona. Kito kwa kasi. Ocheka mwa telefon na mwa nini. Na feti. Tokos. Obwa kami. Na zwi. Seki nanga isusu oyo. Kwa omona. Obwa kami boye. Tokos vraiment. Très très bien. Kwa omona etango mukie. Olati mwa jean na yo. Foye baka denga olate la. Au bois Kaminayo, c'est bon. Dans la vie, on en a très bien. Et comme il est bien. Oh yo, maman a vu ça là qui s'est qui vit chaud. Vraiment. Tango. Oh, le bas qui est moukatambo là en ango. Hein? Le check à moi, Nini Nayo Nakati. C'est bon. Vraiment. Mais ba sac nion sotango osomba ngo bwaka malango na ba manzaka kwa. Fo bwaka mapena na manzaka. To sala mbongo to lia mbongo na biso. Voilà. Moko yango chache. Ah très bien. Bon mona. Kitoko, nazi biloko nanga. Moko déjà, maman yaki kozwa. Maman, bota ose langa lisusu, commande lisusu. Vraiment, nga naza satisfait. Boya ebele, boya ebele, bo kende ebele, bo sopana. Et puis, tant bo do soma sa ki na bino bo bwa kamana manzaka. Tokos. Na sepeli. Ya piasuka pe yangote. Naroba ki sa lisusu ba komande nanga bo bando mona chaque vidéo bo bando mona non mo bwa kama. Mi bale lisusu na o komande ezo ya na ola ki sabino. Donc nga naza nga satisfait nazi ba sa ki nanga naza nanga kale moko de je ki enda ki e pa me en angai. Donc c'est bon quoi, je suis kale. Ouais, naza nga kale. Vraiment, Zamba Pambola yo, maman Langana, papa Abisso, bo oume la vraiment, bo oume la, bo oume la, bo oume la. Nga zanga kale yo, na ba feti se bon, na zanga déjà prêt.